Il y a mariage, il y a molili, il y a tout le deuxième monde, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en affirmation que Nana Ketchop a été en train de se faire. Deuxièmement, et là, si tu as dit que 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 tu as bénéficié que tu as dit que tu as dit que tu as dit a comprendre que tu as dit que tu as dit Yurika Lengana Marcosis Ipupa, a promis que Lukasko a sali image à Kela Ipupa, na Keina Ipupa, Bona. Évitez que Yena Bomolo Bamutu Moko. N'est-ce pas que tu n'as pas dit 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 na tu n'as pas que tu n'as pas dit que kitoko koleka ye. Qui s'engage à Nana a fait faire niquer faute parce que y a banane banane maillé l'été. Qui s'engage à Nana t'as pour vendre tant qu'il sera banane y a soit t'as pour temps pour la nana bah pédé et pourtant niquer pendant qu'il attend sera banane bah ana bah bé. Qui s'engage à Nana n'y a son achat à faute Nicolas niki banane niki bah belle. Qui s'engage à Nana a fait ce qu'il conseille à Wawa malgré à son moment à mukié misu ya moi n'essaye côté ma maman moi n'en a pas tout qui s'engage à Nana. Basa la mwana, babongisa mwana misu, mwana wana lobi bandoro, yo ebi biso ba kongole, ba kobe nga e misu senker lobi. Na ebi se ki senke nana na poto ba soanya kango, ba ozo yisa mwana misu tout droit. Na ye tate responsable la pali, ba bandi kimia, ba zwi mwana na ba memi mwana na stade marti, kongo mbe mwana ke mwana zana misu tengama. Apre sima, ba bise bino ma konse, bino boyon fi nga kena, taba o fi nga kena, ba defo biso pe toro lobe la. Qui zenge nana le losoka koma bino ba waro se boye ba te selo qui zenge nana akoma ko chamal kasuke ko kanina na na mona na fala na boye bi za grâce à nani grâce à MK na yebi sa qui zenge nana yoka moi si soko boti bana mi balé ya basi ba sala bango suki ndenge mo bala tsa bango ndenge moko na ese qui zenge nana bongo parce nga la sala ango bongo na na trois filles bango nyonso bala ta ndenge moko suki ndenge moko parce bana basi boye bi ne to za bango ba fier. Qui zenga nana le lobo comme moni azola tabana ndey mon secret ça na mais qui zenga nana ta bazoye biso ke kende ko soigner misu ya malta qui zenga ka ki bomba na niki bana na isi daba koli yo bana na ba mi kié mais qui zenga nana li ko comprendre te ye ka niki mama qui zengi ka na mutema ba sibi se ambel no touche ba yembi se nzembo ambanda nanu bo ki nanu bo suibi no te. Na sepeli na kona mwanda mwa kanai. Bo liembo, taka mbali ya nika liye sibino. Bo yembe yesu na katre nzemu. Boza kwa adore, boza kwa adore. Bo dekufri yango. Trotar, bo liye de ambo. Mwepe bo kwa kanzembu. Ezate ki zengi anana. Siko ofali ya zwa tinde, bo yako bimise la niki na ba na kanda. Po na kanda ya ba nzembu, o ayembe li mbanda. Ba yembe se don, ofe, fali ba sali endeni. Don, mbanda, ba pesi, ba pesi fali, ba yefsi fali yembe yesu nzemu. Yembe ba jara nzembo abwe. Fali aboule lo kwa ke, aza kwa emilie mwasi na nzembo. Menzoka mwasi wana baza kwa emilie. O baza kwa ke, libala mwoku tizayi libala ni nzoka bazo lobe la yo. Don fali o beti histoire na yo. Don ba beti si yo mbanda. Mbala niki asika, beti si yo histoire na yo na niki. Ke niki ana beze na yo, te lese la tranquille. Nano pete te papo go pete. Se ne ke le debi. Na yo kabino. Ki zenga nana, attention sa va. Voilà, bandeko. Ba besoin à moi comme mon beau. Voilà, bandeko. Attends.
palier sopi. Si qu'on fallait à Zoatine de Boako Bimisela Niki na Bana Kanda,
pona kanda ya banzembo ayembeli mbanda bayembi se donc en fait fali basali endeni donc mbanda bapesi fali bayesi fali yembe so nzembo yembe ba jara nzembo bwe fali abulelo kwake aza ko emilier mwasi na nzembo nzoka mwasi wana baza ko emilier o bazwa ke libala moko te dali libala ni nzoka bazolo bela yo donc fali obeti histoire na yo donc ba beti si yo mbanda mbanda nika sika beti si yo histoire na yo na niki. Et Nika n'a besoin na yo te laisse là tranquille. Nano pété te papa go pété, ce n'est que le début. Na yo kabi. Kasi ya NK. Na yebi sa ki zenga na yo ka. Moi si soko boti bana mi balé ya basi bal sala bango suki ndenge mo balata bango ndenge moko. Na ese ki zenga na na bongo parce que na sala ango bongo. Na na trois filles bango nyonso balata ndenge moko suki ndenge moko parce que bana basi we bine to za bango ba fier. Ki zenga na na le lobo comme moni azola ta bana ndenge mo se grâce nga. Mais qui zenga nana, to bazoye biso ke kende ko soigner misu ya malka. Qui zenga nana soigner misu ya malka, qui zenga nana concentrer na éducation de tes filles, ke ko lukaka ki bombana niki bana na esi daba koli. Yo bana na ba mikie. Mais qui zenga nana li ko comprendre te. Ye kaka niki. Mama, qui zengi kana mutema. Ba sibi se amba no touche ba yembi senze mbo mbanda. Nanu go suibi no te. Na sepeli na kona manda mbwa kanai. Bo liye mbo, tara mbali anika liye si bino. Bo yembi esu na katre nzembo. Boza kwa adore. Bo dekufri ango. Trotar bo liye de ambo. Mwepe bo bwa kanzembo. Ezate ki zengya nana. Siko ufali azu atinde kwa ko bimise la niki na bana kanda. Po na kanda ya banzembo. O ayembe li mbanda. Ba yembi se don. En fait, fali ba sali endeni. Don mbanda. Ba pesi fali. Ba yesi fali yembe son zembo. Yemba jara nzembo bwe fali abule lokwa ke aza ko emilier mwasi na nzembo nzoka mwasi wana bazwa ko emilier bazwa ke libala moko te dali libala ni nzoka bazolo bela yo donc fali obeti histoire na yo donc ba beti si yo mbanda mbanda nika sika beti si yo histoire na yo na niki e nika na besoin na yo te laisse la tranquille nano pété te papa go pété ce n'est que le début na yo kabino kisenga na attention ça va na ba paquet.